les ondes to ba bruit o ezali ko circuler ngai na lingi nanu natuna na oyo yango to ka yano na yo pona kosilisa ba makambo oyo bato bazali koloba de bouche à l'oreille. Son excellence toyoki ete bato bazali koloba balobi bazali kokamwa bingi ndenge nini kaka na mikolo oyo mibale armée na biso esili kozwa makasi ya boye pe ezali kobeta banguna ezali kobenga na banguna bazali kokamwa pe bamosusu balobi te wana ezali armée na biso te mais ezali bongo armée ya ba angolais nde baye ko servir biso ba congolais pona kokuka osala face na banguna oyo ya M23 parce que balobi quand est-ce que ba congolais basilaki ko pesa malakisi na ba mampinga oyo biso po ete bakoka ko utiliser lokola ba hélicoptère de chasse ou bien ba avion de chasse o bazali ko beta yango et comme lokola G to lisano alors que armée na biso ezalaki na kati na kolala pongi pe ba mampinga ya solo ezalaki te pe mingi balobi ete te wana ezali armée congolaise te ezali penza ba mampinga oyo bauti libanda pe mingi bazali koloba ete ezali bongo ba angolais nde bazali ko épauler Joseph Kabila yango na tolingi président Joseph Kabila yango na tolingi yo moko son excellence o meka koyebisa biso est-ce que ba mampinga wana ezali penza ba angolais ndenge ba Congolais oyo bazali na diaspora bazali koloba bango nde mtu bazali ko beta biloko ya moto kuna pe bango nde mtu bazali ko utiliser ba machine oyo ya solo pe ba hélicoptère oyo ezali ko kimisa ba M23 pe ezali kaka ba mampinga na biso son excellence tolingi nanu o répondre biso na motuna wana o ete ezali ba bruit oyo ezali ko circuler balobi jamais mampinga ya Congo bakoki kokoma na force ya boye na mwata muke oyo bayebi ete na mikolo elekaki M23 asakanaki to abetaki biso ya mingi ndenge nini kaka na tamuke boye tokoka kokoma na force ya boye. Alors na kosenga na son excellence mekana nu olimbola biso opesa biso nanu mwa lumière na likambo na toyeba est-ce que bato bazali kobunda kuna na terrain ezali ba mampinga ya FARDC to ezali ba mampinga ya ba angolais ndenge ba congolais bazali koloba ete ezali lisungi ya ba angolais malobe ezali pa na yo son excellence s'il vous plaît. Ndeko na toni ya botoni ya liboso esengeli toyeba ete moko te akoki koya kowa mpona ekolo oyo ezali ya ye te donc angolais azali kuna te ekolo mosusu azali kuna te atako bandeko na biso ya MONUSCO oyo tobengi brigade internationale oyo conseil de sécurité epesi mpona kosécurize biso na nord kivu babandi na ino mosala na bango te ezali kaka mapinga na biso forces armées de la RDC nde bazali kobunda sekele ezali te sekele na ebundeli ezali kose prépare mapinga ezali yango baressources humaines donc bato kopesa bango formation mpo bazala na compétence kopesa bango équipement kopesa mandoki kopesa ravitaillement kofuta bango malamu bandeko danso bayebi ete na bambula oyo elekaki bitumba oyo ezalaki na kati depuis 1998 oyo rwanda aza konyokoloko biso bayi communauté internationale bazalaki na ide balimwisa mapinga na biso mpo bato bayeba likambo wana makambo ya babrafage bamixage baza koporte biso koboya kotekela biso mandoki ezalaki projet armé ya RDC elimwa po bazwa ndenge ya kokonzaka ekolo na biso barichesse na biso ndenge balingi. Joseph Kabila asukisaki likambo yango depuis 2009 ayebisaki biso na gouvernement ete tika tozwa mombongo na biso moko na bobola na biso na kozwa na biso ya moke tomi imposer sacrifice na mboka mobimba otonga armée oyo ekeseni na ekolo lokola na biso oyo ezali kosuscite baconvoitise ebele mingi bazalaki kondima te ntango tozalaki koyebisa bango ete makoki ya kotonga armée ya sika mosala wana ebimisaka lelo te ndeko ezali miracle te depuis 2009 naza kopesa yo date donc esali presque mbula minei oyo toza kose prépare oyo baza komona likolo oyo baza kokamwa ezali mosala oyo
bafrançais balobaka ya longue haleine ebandaki na 2009 sikoyo nde baresultat ebandi mpe bakozala kotikala kozala fiere ya armée na bango mpo biso gouvernement tata mokonzi topesi mapinga na biso makoki manso ya kobanda mosala wana. Merci beaucoup, son excellence bandeko babolingo na banzi bouti ko landa eyano oyo son excellence outi ko pesa na biso alobi ete ba mampinga oyo ezali ko bunda kuna na Kivu ezali ba mampinga ya mboka na biso lisungi ata moko te outi na libanda ezali kaka bana ya mboka po ete bazwaki ta na bango pona ko mibongisa nde lelo oyo ba makambo bazali kosala yango wana ezali kokamwisa bato. Alors son excellence to leki bongo sikoyo po ete tokoka kolekisa ba auditeur po ete bakoka kotuna yo ba mituna na oyo bazali na yango. Sans plus tarder to pesi bongo maloba epai ya monsieur Humberto. Monsieur Humberto motuna na yo pona son excellence s'il vous plaît. Ok, na pesi vraiment merci mingi na papa Lambert Mende po musala oyo azosala. Eza musala moko ya ezopesa biso vraiment posa ya kozala kaka nationaliste. Vraiment merci mingi. Motu onaza na question kaka moko na ndenge armée na biso elamuki lelo elakisi vraiment ke ekomi armée ya solo oyo peuple congolais akotia motema na ye akotia confiance. Sikoyo gouvernement na biso ekanisi nini po na makambo ya ba oyo tobengaka banyamulenge po toyebi M23 wana eza makambo oyo la plupart bazo mibenga banyamulenge tokoyeba nani aza munyamulenge na nani aza rwandais. Est-ce que tokosala ngo recensement ou tokozongisa bato mususu na mboka na bango? Voilà question na ngai yango wana. Merci papa. Merci mingi na motuna bandeko atuni na lingi na yanula boyi. Mapinga ezali instrument ya l'État. L'État akonzamaka na bukabwanite ya kabila tele oyo aza munyamulenge oyo azali muluba oyo azali muswahili oyo azali mumbala te bato nyonso oyo bazali babotami na ekolo na biso liboso ya tozwa indépendance bazali bana ekolo okokuta kutu na kati ya mapinga na biso baoyo tobengaka banyamulenge bawe ebele na maboko ya banyarwanda wana bazali kopetana na bango makasi baza na milongo na biso banyarwanda baza kuna epai bazali me baza koboma bakongole oyo ya bakabila mosusu baza koboma mpe bakongole oyo baza banyamulenge mingi okunda mingi. Donc ntina ya kokabola bana ekolo ke yo ezali na tribu oyo balobaka luga ya banyarwanda totika yo pembeni tozongisa yo epai na bino epai na bango eza na Congo. Toyebi ke bana Congo mosusu oyo bazali kobapartenir na batribu na biso ezala batetela ezala bakongo ezala baluba bamosusu bazwami bazali kosala na banyarwanda wana baza kobundisa biso tokangi bamosusu baza kolukama na bamanda na internationaux. Donc koservir ekolo etali tribu oyo ozali koapartenir na banguna na biso barwandais bazali koutilize mingi argument wana kokabola biso mpe kotinda message ya lokuta ete biso gouvernement ya Congo tolingi tosala génocide tolingi tosilisa bato nyonso oyo ata azali congolais me alobaka monoko ya banyarwanda tosilisa bango pamba te communauté internationale esukisa solidarité oyo ezali kolakisa Congo lelo. Donc eza piège monene esengeli tolongwa na piège wana toyebi baarmée ya Rwanda mpe eza kosala mbeba wana aza koutilize bana ekolo mosusu ezala batutsi ezala babantu ezala baswahili bato ebele baza kozala utilize mutu na mutu aza responsable ya acte oyo azali kopose lobilobi awa totindaki bamaga d'arrêt in age mpona kokanga
bakongolais oyo bakimaki na Rwanda mpo batungisa bango topesa bango etumbu mpona mbeba basali epa na biso. Bato wana ezala bazali banyarwanda ezala bazali banyamulenge ezala bazali bakongo esengeli tolanda bango pamba te responsabilité ezali individuelle. Kasi ekopesa etumbu na mutu bato nyonso mpo azali ndeko ya oyo akendeki kosala mbeba wana eza lisusu leta te. Monsieur Humberto Vandross na banzi eyano oyo son excellence apesi yo osepeli na yango. Alors natango oyo to baluki bongo epai ya Monsieur Pierre Maziza. Monsieur Pierre Maziza motuna na yo epai ya son excellence s'il vous plaît. Merci papa Roger na ndongo pesinga maloba. Motuna na ngai na son excellence ezali boui. Mboka na biso ezali na bitumba. Awa mokili mobimba elobi et reconnaître complicité ya Rwanda. Est-ce que mboka na biso ezo ko envisager te kokata ba relation diplomatique na Rwanda? Parce que tokomi komona ke ekomi koleka ndelo. Ou bien pona nini population na biso ezo ko manifester te na liboso ya ambassade ya Rwanda. Voilà motuna na ngai son excellence yango wana. Merci. Motuna wana ezali motuna ya talo, ezali motuna ya malamu. Eleki ndelo ya solo tondimi makambo Rwanda ezali kosala na ekolo na biso depuis 1998. Ezali likambo moko eleki ndelo mpe molongo mobimba bayoki biso ete eleki ndelo mpe molongo mobimba bapesi biso solidarité ntango batindi 3000 basoda mpona kosalisa biso kokengele frontière entre biso na bai Rwanda. Molongo mobimba mpe baza kopesa biso ntango baza koexprime solidarité wana baza kopesa biso mpe mwa toli balobi kozongisa bitumba na bitumba te. Biso tokosalisa bino kosukisa bitumba kasi bino kozongisa bitumba na bitumba te. Esengeli ntango boza atake oyanola biso mpe tokosalisa bino tanke bazali na kati ya ekolo na bino. Soki babimi na ekolo na bino bosukisi wana tolandisi yango ezala na bajustice internationale ezala na conseil de sécurité biloko moko ya boye. Kasi biso moko tomoni ete ndenge ya kotika barelation diplomatique yango oyo tozongisaki mpo ekatamaki toye kozongisa lisusu mpona koluka kaka kimia ezonga. Alors sikoyo tomoni ete moye totika ambassadeur na bango azali awa biso mpe tozalaki na ambassadeur kuna ata mokonzi amoni ete c'est vrai toli eza kofisamake tokata te aza tosalisa yo akofi otoli ntango mosusu efo olanda mpe mais tomoni ke kolanda ya nyonso ekoluta ekotinda mwa signale moko ya faiblesse nde tata mokonzi azongisi ambassadeur na biso maître nkulu depuis sanza au moins motoba azali awa na Kinshasa. Toza na représentation minimum kuna kaka bafonctionnaire nde baza kuna na Kigali alors que bango ambassadeur na bango nde azali awa na Kinshasa. Ezali ndenge moko ya kolakisa ete toza na kanda na bato wana kasi réponse ya malamu réponse oyo ekoleka efficace ezali oyo toza kopesa bango na terrain ya bitumba wana nde ezali réponse oyo eza déterminante. Bameki balo oyo lokola baza komeka depuis 15 ans mpe bazongi kamba te mpo ntango toza koloba boye eleki 400 ya bango oyo bakwei na kalekale balali libela baza sikoyo na bademarche korécupere bacor bamosusu kundu bango bamosusu baza na morgue ya Goma donc ekomi banégociation ndenge bamoni naino te ke bacongolais bazali komaîtrise babomeli bango bato banombre wana ya ba400 et que bacongolais baperdre moins de 20 militaires. Voilà la situation ndenge ezali. Ok, monsieur Ignace Mbuta motuna na yo s'il vous plaît. Merci papa Roger, merci son excellence. Nazala motuna ya motuna benda son excellence te eloko kaka na koremercier ye na gouvernement nyonso tu na baeffort nyonso tu oyo bazosala
pour défendre le territoire ya mboka na biso. Eloko kana ko son excellence effort bozo sala bo redoubler yango lisusu makasi pona ko permettre ba pinga na biso bazala vraiment na moyen nyonso yo ya ko défendre le territoire na biso. Il faut to compter sur biso moko to go compter na bato mususu te. Soki lelo disposition moyen o bo pesi bango lelo bo redoubler yango lisusu et bo pesa bango lisusu encore confiance makasi po bakoka ko défendre le territoire na biso. Merci na befort bozo sala. Merci vraiment na volonté boza nango pona changement. Lobi bana na biso pe na bakoko na biso bakoka komona eloko nini bino bosalaki eloko nini pe bozo continuer kosala pona mboka na biso. Merci. Merci beaucoup, Monsieur Ignace, pour le conseil nayo et paye son excellence. Alors, to balouke et paye à Monsieur Jean-Pierre. Monsieur Jean-Pierre, Motuna nayo et paye à son excellence, s'il vous plaît. Merci, Ming Papa Roger. Je repose votre ami, Monsieur le ministre. Naza vraiment la question de mais nalinga qui de moi explication moko ya mukeka concernant liboso na makambo ya Kampala pona ndenge RDC siko ezo kobeta ba M23. Tokokoma ti wapi enfin na ndenge ya finalité ya conservatoire ya nini ya Kampala tokokoma nango wapi na lenge FARDC ezo gagner sur le terrain. Question nanga eza yango wana. Merci mingi ndeko oya toni oya tesibiso toli ya liboso wana tondi e botondi balingi na rassurer ye que tokolembe te jamais nzoku ekoki kolembe kukumba mino na yango te. Congo eza ya biso toza na ekolo mibale te ezala biso gouvernement ezala bino bapeuple toza na esika mosusu te nde oyo tata nzambe apesaki biso Kagame na bato na ye balingi babotolo biso yango ata biteni toboyi yango mpe nyonso ata koteka bilamba oyo toza kolata tokoteka. Nalingi na rassure ye ayoka soki basango oyo ebimaki na parlement ntango tata mokonzi azongisaki buku monene ya mombongo ya leta oyo tobengi budget oyo parlement evotaki na mbula oyo toza na yango toboyaki pour exécuter budget wana mpa bate mbongo bapesaki mapinga elekaki moke tata mokonzi aboyaki kosinye loi budgétaire azongisi yango ndenge mikano ezali kopesa ye ndingisa azongisi yango na parlement alobi osala deuxième lecture oyo bakisela mapinga mbongo toza na priorité mosusu te tozalaki na bosenga ya gouvernement nde budget wana ezongaki na parlement mpe bayokandema bayokaki yeye bayokaki biso bapakisi bongo mpe ekozala kaka bongo mpo ekolo nyonso azalaka na existence obele soki mapinga eza na makasi donc likambo wana koyoka pasi te tokolembe te motuna ya mibale ndeko kokorapele nga yango ezalaki motuna moko mene mpona ezalaki question éclaircissement yango nde nakokoya kotuna na ndenge nalobaki oui makambo ya Kampala oui tozali koloba na bato wana ya M23 na Kampala na bosenga ya bayi communauté internationale baninga oyo bazali kokoto entre biso na bayi Rwanda. Omonaki malamu ete ntango bayi Rwanda baza koutilize bandeko na biso bato oyo baza bakongolais oyo baza nsima ya bayi Rwanda bami organize na kati ya eloko wana babengi M23 mpona kobomba kokashe implication ya bayi Rwanda na mbeba wana baza kosalela biso bayi Congo gouvernement tata mokonzi tomonaki malamu ete ntango tozali ata kobeta bango masasi mpe tokotika kobeta bango masasi te ezali malamu tofungolela bango porte mpo babima na eloko wana na complot ya Rwanda wana sans que tosilisa bana ekolo ata mwana trahir azali kaka mwana kopesa ye etumbu okotumba ye te nde tomonaki malamu porte moko efungwana ntango toza kotia bango pression soki baza na gwanya bakoyoka ete ezali impossible toya koganye bato oyo bandeko na biso oyo esengeli tokende kosenge pardon esengeli tokende ata kobajuge biso bakoboma biso te esengeli tozongela ekolo nde bayi molongo basepelaki demarche wana mpo ntango oza kosala likambo yo moto ya bwanya yo moto oza na raison il ne faut pas
korépondre na baprovocation nyonso te. Il faut kotika mwa forte oyebi ata bathéorie révolutionnaire bamao oyo batanga bamao lobi ata wasiége ville moko tika esika moko monguna akima pamba te soki okimisi ye te ntango aza kose défendre ya dernière énergie wana akoki kobomela yo basoda biso tomoni ete mpona bandeko na biso ya kivu bakufa mingi te omoni ntango toza kobundela bato wana bandeko na biso baza kokufa baperte ya bato wana tomonaki malamu ete toza kotia bango pression mais en même temps porte moko eza ya kofungwana ntango bakolembe ntango kobanga kokotela bango batia maboko likolo basinyi balobi tosukisi makambo wana ya yodeba toza kosala tosukisi M23 tozongeli ekolo kati na biso baoyo bakozala juge bazala juge baoyo basalaki mbeba te bazombela bamboka na bango ndi ntina ya kampala ntina ya kampala ezali ya kopartage pouvoir na bato oyo basalaki mbeba te tosi tolobi yango tolobaki yango mpe ekosalema te. Ok, merci son excellence. Alors Natang Oyo Topesi Bongo Maloba epai ya Papa André Usungu. Papa André Motuna Nayo epai ya son excellence, s'il vous plaît. Merci Mingapa Roger. Na kopesa son excellence Papa Lambert Mende mbote mingi puis merci lisusu lokola zungi apesi biso monta to sur na lelo zali penza esengo mingi. Question nanga ezali boye so to zungi 50 ans na sima 52 ans 53 ans na sima Congo na biso ezalaki si c'était pas sur les premières thèses première ou deuxième puissance économique il y a région deuxième première puissance militaire il y a sous-région na biso wana awa nalandaki discours point de presse ya Obama na Tanzanie nalandi lisusu makambo oyo basali na Nations Unies na John Kerry ndenge alobi akokondane Rwanda na baagresseur na bato bazosoutenir bango mais nyonso wana eyebisi ngai ete gouvernement na biso eza na fait vert eza lisusu likambo ya kobanga te donc boza na fait vert po ete boprotéger bosécuriser territoire na biso ezala ya moke ezala wapi bon question na nga eza boye est-ce que lokola déjà sachant que bosali misala ebele pas seulement na côté ya guerre mais ezala na côté ya développement du point de vue économique social makambo eza kotambola ya kitoko so nasangisi sikoyo du point de vue économique ndenge misala eza kokende kitoko mais kosangisa sikoyo na fait vert so na vi fait vert c'est puisque ezalaki soki armée na biso ndenge esala boye o alingi basala boye soki tolingi tosala boye o toala Congo va nous attaquer voilà le Congo va faire cela sikoyo batutu là où baza kolinga kokondane Rwanda te sikoyo bandimi biso bapesi biso fait vert défendez-vous mais so nasangisi sikoyo misala ebele bozala kosala ebali komonana déjà na fait vert oyo est-ce que monsieur son excellence monsieur ministre on peut dire que dans les 5 ans eza koya tokozonga première puissance économique tokozonga première puissance militaire na région po te plus tard bawa kusangana biso lisusu te question na yango wana est-ce que dans 5 ans Congo on peut dire maintenant nous sommes une puissance régionale na deux domaines wana économique na militaire. Merci son excellence ministre. Ndeko merci mingi mpona motunda wana nakabisi tozali na ntina ya feu vert ya moto te biso na mitema na biso mpe na lolenge mibeko mia molongo mizali kotambola tozali na ntina ya feu vert ya moto te mpona kokengela ekolo soki omonaki mwa mbeba mwa baretard mwa bahésitation ezalaki ke tozalaki na makoki te pamba te toutaki bituba moko oyebi ndenge makambo malekaki ndenge bakotelaki biso na bituba ndenge Moise Kabila akufaki ndenge baza kopekisa Joseph Kabila akende liboso yo moko orapele ndenge bazalaki komenase biso balingi basala boye ezalaki nde makoki mpe tozelaki te ke baproclame makambo wana oyo Rwanda asali bambeba mpo tobanda kofrape ntango makoki ekomeli biso na maboko tobandaki kofrape soki olandi calendrier ya baévénement ndenge eza koleka na Nord Kivu okomona ete baku ya liboso
oyo M23 na bayi Rwanda bapetamaki ezalaki liboso même que président Obama akoma na Tanzanie aloba asolola ndenge asololaki oyo esepelaki biso mingi. Donc ntina ya feu vert ezali te tozali ekolo lokola Amérique lokola Allemagne lokola France tozali na bondimi ete motu moko te azali na ntina ya kopesa biso autorisation to défendre ekolo na biso te biso moko lokola makoki ezali na maboko na biso ende ezala défendu. Donc wana esengeli oregrete te ezalaki makoki esikoyo tokoki kosetelake bakoki ebandi moke kokota na maboko na biso. Est-ce que ekozala nsima ya 5 ans? Est-ce que ekozala liboso ya 5 ans? Est-ce que ekozala 5 ans? wana eza kodépendre na peuple na biso moko mpo biso toza kosalela nde na délégation ya peuple. Soki peuple apusi biso tozali prêt, soki tobeni peuple ke peuple arépondre lokola tozomona likolo oyo bana wana ya mapinga bauti kaka na peuple baza korépondre na pere oyo tolobaki bodéfendre ekolo tokozongela kaka esika tozalaki mpe tokoleka esika tozalaki. Ok, na ntango oyo tobaluki epai ya mama na biso Charlie. Mama Charlie, yo kuna na mboka Suède topesi yo maloba mpona motuna na son excellence s'il vous plaît. Mbote mingi na bandeko nyonso bazolanda mpe na papa mende oyo aza kosala intervention ya partir ya Kinshasa. Question na ngai ezali nga Charlie Edim na Suède. Question na ngai ezali na tuna papa ntango mosusu bayebi te me tozoyoka information moko ezoleka awa te. Okomona ba FLN okomona batroupe na biso balingi baavance na makambo yango ya bitumba ya este soki neti balingi baganye guerre barapele bagénéraux na Kinshasa. Eske makambo yango eza ya solo to eza kaka masolo bato bazobeta paske nyonso ebetamaka awa na diaspora? Pe question na nga mosusu ezali ke ntango balobi mpona arrestation ya baruniga na oyo bazosala terreur na este balobi arrestation na bango na niveau ya CPI sikoyo mpona koarete bango eloko nini ezozanga mpo bango normalement baza na territoire na biso na Congo eloko nini ezozanga paske bapesi deja basengi deja arrestation ya bato wana me bato wana baza na territoire ya congolais eloko nini ekoki kosala lisusu ke tomona bato wana bazosala toujours terreur na kote ya guerre ekokosala lisusu ata bambula eloko nini ezozanga mpo bakanga bango nde ezalaki neti question na nga mosusu mpe intervention oyo ifale ba Nations Unies bien bapays ifale basalisa RDC mpona kosala intervention mpona koarete guerre na este nde nini lelo tozobeta lisusu masolo ya bato wana te mbongo ekei kaka boye to peut-être bazonégocie nanu mpona makambo etali mbongo nde eza neti mituna na ngai na poko ya lelo bato nyonso mbote. Mama Charlie, merci mingi. Na motuna ya liboso oyo etali makambo oyo baza koloba ete ntango mapinga na biso balingi bazwa position moko ya kitoko bakonzi na Kinshasa baza korapele bagénéraux eza lokuta monene oko babengi désinformation na français. Monguna alingi abuka lokuta mpo abangi force ya mapinga sikoyo alingi ademobilize mapinga yango mei alingi ademobilize peuple na biso. Information wana ebimaki mingi na internet na compte Facebook ya Rwandais. Gouvernement ya Rwanda nde asirkulaki information wana tala Kabila azongisi General Bauma tango Bauma aza komema bitumba azongisi Colonel Mamadou tango Mamadou aza komema bitumba po asalisaka Rwandais. Tout ça ezali mpona kodiminuer unité cohésion ya bayi ekolo bamona ete mokonzi na bango aza kotrahir bango. Motuna esengeli bino moko bomituna soki otangi likambo ya boye na compte Facebook ya Rwanda soki Kabila aza kosalela Rwanda bobo Rwanda afunda moto azosalela yango bomona wapi soki aza kosalela Rwanda kene
quel est l'intérêt du Rwanda de dénoncer une occasion de la Yé. Donc ils ont écouté, ils ont simplement, pour opposer Kabila dans le peuple naïe, va affaiblir Front Nabiso Poro, nous communes dans Front, c'est comme Balingi va détruire l'unité à Baye Kolo, donc on a fait moi qui va dans Mouké, na Goma, au marché. Pour Rwanda fait une information, parce que au premier degré, Balingi va marcher, va désorganiser Bissomoko. Heureusement que Mamadou Yemoko, général Baouma Yemoko, a béni à l'objet, et bien le Kouta, c'est complètement faux. Totalia, il y a tout ça, Kukumba, Bitumba. Mamadou a longué côté de front, à Yen, à Goma, mais, la discret, le même officier, à Zana Moussala, front, ils ont fait 30 km à Outikuna, pour aller calmer, dans des coins, pour faire Fudio ya Pamba, dans la Kambo ya Lukuta. Donc, ils ont dit Lukuta, Mounene, Kutu. Madame Kundia Nomaki Kutu, général Baouma, Azaraki, général de brigade, à Matisi, impété à commissaire général major. Kasi tango baza kopesa bandeko na ye baninga na ye baétoile na bango ya bagénéraux tango batandi kombo na ye toyoki ministre na ye alobi général Baouma absent parce qu'il est au front donc babengi ye kutu te même kozwa bapete na ye donc eza makambo moko ya lokuta azali bango nyonso na front balinga kaka koopose biso question ya mibale ezalaki nini lisusu ndeko. Je crois que la troupe y a intervention au Elingaki à Bapeyi Moussous Elingaki aider RDC pour arrêter guerre na Est. Dans Sungayo, Mama Charlie, son excellence Mama Charlie a lobby été ba troupe d'intervention oyo eye kuna na Kivu. Eye kaka boye ba tondi ebele kasi eloko moko baza kosala eza te donc oloba ete gouvernement na biso ebimisi kaka bambongo ya pamba batongo baye pona kotala kaka mboka na biso ndenge ezali to ndenge nini. Est-ce que batroupe wana bako entrer en action quand parce que toza kokamwa mingi lelo oyo ezali kaka armée na biso nde ezali kosala face na batomboki oyo bazali kokota na mboka na biso. E bongo bato oyo ba mampinga wana bayaki ya intervention rapide mosala na bango penze ezali nini? Bedi pamba te basi bakomi ba Tanzania bakomaki ba déployer ba Sud-Africain bakomaki ba déployer 1000 bakomi ozalaki kozespe bato ya Malawi oyo bazalaki na baopération mosusu na mboka mosusu ya BRICS bauti babandi kokoma mpe tomonaki baperfo na bango bachar eti ekomi na Goma baunité d'avance basi bakomi babandi kose déployer bazali kosala mosala awa toza koloba elongo na mpinga na biso ya FRDC atako bazali na molongo ya liboso te koloba na front oyo bazali kopetana na M23 na barwandais mais bazali kokengele barrière oyeli moto etumba ezali kaka front te etumba ezali mpe na nsima mposoki onéglige front bakokotela yo na nsima etumba ezali mpe koprotege population civile papa te baoyo bazali kuna liboso kobundaka na banguna bazali na moyen te ya koprotege bacivile ndi force internationale wana eza kosala protection ya bacivile tango bayi Rwanda batindaki babombe na mboka na biso bango nde bainformaki molongo mobimba balobi bombe eutaki na Rwanda nde omonaki baaméricain babengi réunion wana noki na New York donc osala eza kosalema etumba ezali mpe barenseignement baza kokabola renseignement kitoko bango na mapinga na biso etumba mpe ezali kolia ya mapinga ntango baza kuna ndenge nini kobemela bango biloko ndenge nini kobemela bango mwa mai baza kokolabore na misala wana donc tozali kotambola malamu toza kotambola elongo na bandeko wana otunaki lisusu mama Charlie makambo batali baye bazali konyokolo bana ekolo baruniga ndenge nini bakanga bango te alors que baza na Congo ya liboso na kokorige moke baza na Congo te bazali na kati ya ba 682 congolais oyo bakimaki na Rwanda apesaki communiqué yayambi bango apesi bango statut ya réfugié biso ntango toyoki ete ayambi bango eko na kati ya 682 oyo bayambi kuna batomboki wana baza na kati biso nde tobimisi mandat d'arrêt moto akosa yo te euti na tribunal pénal te ezali biso justice ya RDC gouvernement ya RDC nde ebimisi mandat d'arrêt international mpo toza na makoki wana mpona kosenge Rwanda bakanga bango batindela biso bango tosambisa bango awa nde toza kozela réponse ya Rwanda na début ya semaine oyo eza koya. Ok, na tango oyo nalekisa mituna ya bandeko batuni kote ya bwato namoni ete ezali penza na motuya
Son Excellence Maman Germaine Namboka New York atune motuna na ye alobi boye. Alobi merci mingi Son Excellence na ndenge na uti kolanda yo pe ba makambo ozali koloba ezali penza makambo moko ezali na tina ya mingi po na biso ba peuple congolais. Mais eloko moko nazali kokamwa Son Excellence ndenge nini yo ozali mokonzi ya media mais na kati na mboka na biso komi na bato mosusu okomona azali na mwa kamera na ye pe okomona tamboli asali reportage na ndenge na ye bakozwa bafilme yango okomona batindi awa pe bazali koyebisa biso makambo ya lokuta. Est-ce okoki kozwa ba mesure te pona ko suspendre ba makambo wana oyo tozali komona moto mosusu aza kokende ti koluka ba information na ndenge na ye pe ya kotinda ngo awa alors bato bazali atango bakomona ngo balobi voilà makambo ezali koleka na Congo alors que ezali ba makambo ya lokuta oyo bazali kokosa bato. Ngai na lingi na yeba Son Excellence pona nini okoki kozwa ba mesure ya makasi te pona bato oyo bazali kosalaka ba reportage ya makambo ya mboka na biso et puis ya lokuta pe lisusu. Est-ce que makambo wana oyebi yango to oyebi yango te? Alors soki oyebi yango, est-ce que okoki kozula yango ba mesure pona ko suspendre bato wana et surtout bato tozali komona bazali kosala ba reportage na bango de gauche à droite oyo bazali kotia na ba internet na ba information kaka ya lokuta. Est-ce que moi ordre koki kokota kote wana te pona ko suspendre bato bazali kosala ba reportage ya lolenge wana? Yango nde ezalaki motuna na ngai na pesi yo merci mingi et surtout esengo ya mingi pona ndenge okomeli biso lisusu na masolo na biso ya mokolo lelo na Radio Zumel 1000 na pesi yo bambote ya mingi pe nzamba pambola yo esika ozali. Ok, Son Excellence malobe ezali epai na yo s'il vous plaît. Merci mama oyebi makambo za koloba wana ezali kopesa biso pati mingi. Moto kango alingi aya na ekolo lokola ya biso kozwa batango kopanza na molongo mobimba tozali na tina ya batango na biso epanza mapapa te tosali mbeba na moto te bazali nde kosalela biso mbeba donc tondimaka mingi baya na koyeba te motema ya motu kango aza kosenge aya kosala reportage na ye ndenge nini ezali okomona kaka autilize baimage wana nazokande banguna nde batindaki ye tomonaki mama moko ya Allemande soki Simone na ebotani komona te ayaki bakonzi ya kuna na Goma bakotisi ye azwi baimage abandi kokalomie mapinga na biso bazali kokatakata bazoto ya bakadavre ya barwandais oyo baza kokuta wana ezali contre baloi de la guerre mais tosi tozwi likano mama wana tobengani ye ase présente po ayaka asali mosala azomi kolala na Rwanda. Alors sikoyo ntango akomaki na frontière na biso babotoli ye kutu na mikanda na ye nyonso tozongisi ye mpe tokosala mwa angele mais nazwi conseil pe mwa remarque na yo wana na talo mingi. Merci mingi. Ok, na tango oyo topesi maloba epai ya monsieur Masoka Omari. Monsieur Masoka maloba ezali epai na yo s'il vous plaît. Merci beaucoup. Merci na Son Excellence. La conseil excuse pour na français pour la lingala. J'ai une question si simple. Je voudrais savoir pourquoi les gouvernements, aujourd'hui dans l'état positif de gagner la guerre, n'est pas en train de chercher des mesures pour renforcer la citoyenneté aux Congolais, parce que nous sommes en train de voir que pendant que la guerre est en train de se faire, d'autres Congolais sont en train de décourager les forces militaires sur le terrain et même décourager la population. Et cela provient même de la classe politique dite opposante chez nous. Je voudrais savoir auprès du ministre pourquoi jusque-là on n'a pas instauré un programme de citoyenneté aux Congolais et en particulier dans ces étendues où la guerre est en train de se vivre. Merci beaucoup, cher frère. Je voudrais effectivement vous donner raison en ce qu'il y a pas mal de nos compatriotes qui, effectivement, se font les porte-voix de nos agresseurs, qui démoralisent notre peuple, démoralisent nos forces armées. Et c'est pour cela, c'est un exercice
de sensibilisation citoyenne que le président a décidé d'entreprendre depuis le 15 décembre de l'année passée en initiant ce que nous avons appelé les concertations nationales qui vont avoir lieu au mois d'août avec la participation de tous nos compatriotes, y compris ceux qui sont dans la diaspora. Nous voulons vraiment leur faire prendre conscience du fait que la nation est en danger et qu'il n'y a pas seulement que les problèmes de frustration des gens, soit qu'ils n'ont pas du travail, soit qu'ils n'ont pas d'argent, soit qu'ils croient avoir gagné les élections et qu'on ne les a pas proclamées. Ce n'est pas seulement ça le problème. Et le problème que nous affrontons sont plus graves que ceux-là, parce que si l'État n'existe plus, vous ne pouvez même pas réclamer le travail. Si l'État n'existe plus, vous ne pouvez même pas participer à des élections. Or là, nous avons un problème d'existence de notre pays et le président a décidé de rassembler tous les Congolais pour pouvoir parler de cela, consolider la cohésion. C'est ça l'exercice de citoyenneté auquel nous avons pensé et que nous préparons très activement. Merci, Son Excellence Natango Yotopesi Bongo Maloba Epaya Monsieur Lomami. Monsieur Lomami, Motuna Nayo Epaya Son Excellence, s'il vous plaît. Merci, Mingi Papa Roger, pour la préférence Maloba. Merci, Mingi Papa, le ministre. Nga Maloba na ngai na lobaka pona makambo eza ko passer kuna na est mais eloko mingi ezopesa nga souci makasi pona makambo oyo ezoleka awa na biso na diaspora. Bon, namonaki bapesi mandat d'arrêt international na bato oyo barebele oyo baza kuna, mais mpona biso na diaspora awa toza bato mibale oyo baintoxikaka diaspora makasi. Eza moto lokola Roger Lumbala na oyo mosusu soki Alidor mibale bamindima mpenza ke baza bato ya M23, mais na sikoyo mpona ndenge bapesi ba mandat d'arrêt wana, pourquoi pas bakanga mpe bapesa Roger Lumbala na Alidor wana base base présenta eke bazali ba M23 mais baza na kati ya Congo, baza libre baotambola. Nayebi te eloko ndenge na tuna monsieur le ministre comment bokoki kotika bato ya ndenge wana po bazosala intox vraiment awa na diaspora neti Roger Lumbala alekaki na chaîne moko chaîne France 24 alobi ke Joseph Kabila azali membre ya M23. Après lelo to ye moko alobi ke azali membre ya M23 asali makambo moko haute trahison. Comment c'est possible moto ya ndenge wana nalingaki nayoka ke bon Roger Lumbala mpe azali na mandat d'arrêt, mais jusqu'à présent monsieur le ministre eza kokele ndenge nini makambo ya moto lokola Roger Lumbala na Alidor wana oyo bamibimisa pole pepela boyeke bazali ba M23. Merci monsieur le ministre. Merci mingi ndeko. Alidor wana nayebi ete kasi Roger Lumbala toyebi ye po azalaki na biso awa na parlement, mais yeba ete na poursuite ezali sur Roger Lumbala. On dit que à perdre le mandat à député pour la poursuite au procureur général de la République, la bottingue du gouvernement est déclenché contre lui pour la haute trahison. Donc, la poursuite est allée contre lui. Alidor n'a évité ce qui est un élément, et c'est toye bandenge ya kokomisa baélément wana na mesa ya procureur général de la République, mais pour Roger Lumbala ayebi te azali poursuivi mokolo justice ekolo na biso ekokanga ye akokende kozwa etumbu na ye liboso ya bazuzi. Sikoyo lokola lelo azali awa lobi azali kuna nde nayebi ke justice eza na mwa problème ya kooriente un mandat d'arrêt international baoyo tozwaki na Rwanda po Rwanda yango moko elobaki ke akotaki azali kuna. Donc, il y a orienté par mandat kuna. Mais Roger Lumbala a un dossier judiciaire, donc on a égalité. Merci beaucoup, Son Excellence. Alors, Natang Oyo, Tozali Kolekisa Motuna ya Ndeko Richard Tamanzi, Avandi Bongo, na ville ya Paris, na Mboka, France. Akomi Boye, Akomi. Merci mingi pour la émission Kitoko Nazali Kolanda lelo Son Excellence Monsieur Lambert Mende na ba déclaration na yazali ko sala pe ezali ko pesa sengo mingi po ete ba dire na ye ezali ko pesa penza na biso ba peuple poto ko ko encaisser penza makambu ya malamu na o etali mboka na biso. Mais nazali na motuna moko na lingi ko tuna na Son Excellence. Motuna na ngai ezali boye.
na kotuna na son excellence ameka nanu koyebisa ngai tango namonaka ye azali koloba bamakambo ezali ya mboka na biso, azali kopesa barapport ndenge makambo ezali kotambola na mboka na biso, barapport oyo ezali kopesa pe solution ya malamu na kati na mboka na biso. Mais okomona bato mosusu bazali kokritike ye, kofinga ye, kopesa ye, kobenga ye na bakombo nyonso tu ya mabe ya mokili. Pe komona tango mosusu pe bato ya opposition bazali kokritike pe kobenga ye na bakombo nyonso ya mabe. Ngai na lingi na tuna son excellence tango oyokaka bato bazali kobenga yo na bakombo wana pe kokritike yo, ozalaka complexe ou bien koma sentiment nini ozalaka na yango, pe eloko nini okanisaka na motema tango bato wana bazali kobenga yo na bakombo wana pe koloba n'importe quoi sur yo, alors que soki totali malamu barapport ozali kopesa ezali malamu mpona biso bapeuple tokoka koyeba vérité. Est-ce que ozalaka complexe vis-à-vis ya baopposant congolais tango bazali ko traité yo na bakombo nyonso tu oyo ya mabe babengelaka yo, ou bien omonaka yango pamba na miso na yo? Mekana nikoyebisa biso po tomoni ete tango yo lobaka nyonso to lobaka bato balobaka ete vérité ezalaka te, nyonso lobaka ezalaka ya lokuta. Alors sentiment nini ozalaka na yango? Nalingi penza na yeba réponse oyo ekouta epai na yo moko s'il vous plaît. Ok, wana ezalaki motuna ya monsieur Richard Tamanzi avandi bongo na mboka Paris. Son excellence maloba ezali epai na yo s'il vous plaît. ndeko yebaka ete nazali na jeune moko te, nazali na complexe moko te, nazali mwana ekolo Congo, nazali un combattant, nazali lumumbiste ya solo bafingaki Lumumba kaka bato wana bafingaki Lumumba balobi azali crapaud. Donc kofingama epai ya kaka bato wana bafingaki Lumumba pour moi ezali fierté monene kolakisa ete naza na nzela ya Patrice Lumumba. Qu'est-ce qui peut rendre un homme congolais plus fier que kozala na molongo ya nkongo ya boyelo Patrice Emery Lumumba? Kaka bango moko oyo bazali okamba opposition lelo nde batrahisaki Lumumba bafingaki ye crapaud na 60 bakomi kofinga ngai lelo nakomi chaku ceci cela epesaka nga fierté naza kopesa bango kutu. Merci. Ok, merci beaucoup son excellence. Natango yo toleki bongo epai ya monsieur Mbayo. Monsieur Mbayo, motuna na yo epai ya son excellence s'il vous plaît. Bon, je remercie beaucoup monsieur le ministre et vous les journalistes. Ma question est la suivante. J'aimerais poser seulement sur... Parce que nous apprécions beaucoup le travail du ministre, Lambert Mende. Mais nous aussi, nous avons besoin de contribuer dans le développement de notre pays. C'est pour cette raison que nous voulions que M. Lambert Mende puisse nous donner le vrai contact afin que nous puissions aussi nous adhérer à son parti politique. Nous avons peur pour le moment parce qu'il y a beaucoup de gens qui se déclarent de tel ou tel parti, mais quand on voit en profondeur, ce sont des escrocs. Ben, nous voulons, parce qu'il est en direct, il peut vous donner ses coordonnées et vous pouvez aussi nous les envoyer. Parce que nous voulons travailler pour notre pays. Nous sommes nombreux, mais nous avons peur. Nous ne savons pas à qui nous adresser. C'est tout. Merci pour l'appréciée disponibilité d'ailleurs pour l'école Nabiso à partir de parti politique oyo nazali kokamba ebengami convention des Congolais unis parti lumumbiste tokotindela yo adresse nyonso ezala adresse email ezala batelefone epai ya bandeko ya radio Zumel okozwa yango kala mingi te. Ok, merci beaucoup son excellence pour la présence na yo na plateau ya radio na biso mokolo lelo pe na biano osili kopesa na ba auditeur na banzi ete tokozwa yo lisusu temps mingi te po ete ifo pe tokoka kolibere yo pona ba makambo na yo mosusu ozali na yango ozali kosala na moment oyo. Alors na tango oyo son excellence na banzi ete osili ko répondre na ba auditeur oyo batunaki yo ba mituna et surtout na ba makambo ezali koleka na mboka na biso kuna na Kivu ndenge ba mampinga na biso bazali tango nyonso tu kobunda na bandi moto nyonso tu azui e yano na motuna na ya tunaki pe azali satisfait. Mais na tango yo son excellence toko tika yo kendika boyete liloba nini okoki kozala na yango
pona biso bana ya Congo pe surtout biso ba diaspora oyo tovandi awa oyo tango nyonso tozali kozwa ba information de gauche à droite na ba makambo tozali kokanisa oyo tozali kokanisa ete ezali ya solo mais en réalité ba information mingi tozali kozwa ezali ya lokuta po ete bayini nde bazali koya na bamba solo wana pona koyebisa biso botala boye bozotala boye kuna na mboka ba makambo ezali koleka boye mais sima ya mikolo tango tokotala wana nyonso tu ezali lokuta ezali nde banguna to bato oyo balingi mboka ekende liboso te nde bazali koyebisa biso ba makambo ya boye yango wana tolingi toyoka okoka koyebisa biso son excellence mwa liloba ya moke mwa ba encouragement okoko pesa na biso ba diaspora pe conseil nini okoko pesa na biso ba diaspora congolaise oyo tozali na libanda ya mboka surtout na babiyoka yoka pe na ba makambo tozali koloba po na mboka na biso ya malamu te et surtout ya mabe yango na tolingi tozwa mwa liloba na yo mwa maloba na yo na ba mot d'encouragement oyo tokoki kozela epai na yo topesi yo maloba s'il vous plaît. Ndeko merci mingi ya liboso na koloba ete nazali personnellement na compréhension que bandeko mingi oyo bazali libanda oyo bazali na diaspora bakoki kocomprendre nyonso te po éloignement ezali kodéforme mingi bainformation donc tokotenir bango rigueur te esengeli biso mpe tosalaka baeffort lokola bino boza kosalisa biso na radio Zumel yango wana nalingi natonda bino botondi mingi la possibilité bopesi biso tosala mwa interaction na bayi diaspora na biso oyo bazali kuna c'est normal que bayeba mingi te mais na lisalisi na bino mpe na ba adresse oyo tobandi kofungola mingi na Facebook banisi oyo kopesa bango ba coordonnées bakozalaka mingi kozwa ba information oyo euti epa na biso koyeba likambo te ezali péché te mais tokopesa ba possibilité que makambo mayeba na mingi ya mibale na koyebisa bana ekolo oyo bazali na diaspora base prépare malamu kodésigner barepresentant na bango oyo bakoya komema baanalyse na bango baproposition na bango na masolo tata mokonzi abengi oyo tobengi concertation nationale oyo ekosalema na sanza oyo ya août awa na Kisasa ekoumela mingi te kasi ekobimisa makanisi ya bana ekolo mpo to renforcer cohésion na biso ezali mpe mpona kokabola pouvoir ndenge bamisusu makanisi ezali mpe mpona kopesa soki motu légitimité eutaka na peuple na élection tosi tosalaki yango na 2011 donc tokozela bayi diaspora baya na baide na bango toyebi ke bana na biso bayekoli mingi kuna bana na biso baza na expérience mingi oyo ekoki kosalisa biso babanga te batinda baide ekozala prise en considération nakanisi oyo na moke nazalaki na ngo ya koloba yango wana. Merci beaucoup, son excellence. Tozali na sengo mingi, surtout pour na présence na yo pinza mokolo lelo na ndenge aussi li ko assister na kati na masolo na biso ya mokolo lelo pe ko répondre na ba question oyo ba auditeur batunaki yo ezali malamu mingi pona kolongola ba makanisi oyo biso ba diaspora tozalaka na yango awa oyo tolokotaka de gauche à droite oyo tozali kozwa ba solution na yango te yango wana ebongi ete tozwaka biyano na source epai na bino moko bakonzi ya mboka pona bokoka koyebisaka biso vérité pona biso ba diaspora congolaise tokoka kozalaka lisusu désorienté te yango wana na tango oyo son excellence topesi yo ba merci ya mingi mais tokoki kotika yo kaka obimana plateau na biso boye te sans que to remercier ya mingi son excellence na geste ya kitoko pe ya makasi o salaki pona radio na biso po ete radio na biso lelo solution ya malamu esili kozwama po ete mikakatana o etungisaki biso pe ba émission na biso ekomaki na mwa nkokoso grâce na yo na geste osila ekosala pe osili kosunga biso ya mwa mingi pe tobosani te ba auditeur oyo pe basungaki biso na mwa mike oyo bakotisaki pe maboko na mabenga na bango mpona kosunga biso vraiment topesi bino pe merci ya mingi pe son excellence vraiment merci toyebi ndenge nini tokoko remercier yo te nzambe azongisela yo pe abakisela yo ya mingi et surtout na mosala na yo nzambe ayebaka toujours kopesa yo plein de sagesse pe mayele eleka ya mingi na oyo etali bongo mosala na yo
yango wana na tango oyo bandeko babolingo toko libérer sikoyo son excellence po ete il faut tenir compte pe na ba ngonga to batana ye yango wana son excellence équipe ya Radio Zoom El Mil to libérer yo na ngonga oyo po ete okoka kosala ba activité na o mosusu pe biso tozali ko continuer na kati na masolo na biso na ba auditeur oyo tozali na bango na kati na plateau. Merci et au revoir son excellence monsieur Lambert Mende. Ok, natango oyo na pesi maloba epai ya monsieur Pierre Maziza. Monsieur Pierre Maziza, maloba ezali epai na yo s'il vous plaît. Merci papa Roger na ndenge opesi nga maloba. Vraiment tolandi na bokebi nyonso nakoki koloba maloba ya son excellence monsieur le ministre nakanisi biso nyonso awa na poto ndenge tozali toyaki nde mboka oyo po tozwa mayele tosalela mboka na biso nakanisi biso nyonso tolandi son excellence mutu nyonso azali très important mpona mboka na biso na mwa moke oyo biso toyekoli mpe tosui awa libanda mpe tomoni parce que nouvelle citoyenneté oyo monsieur le ministre azokoloba ezali na badomaine nyonso parce que eza na bamosusu bazwi mayele awa meme na ndenge ya misala ya cuisine bamosusu na informatique bamosusu na journalisme donc biloko wana na ndenge mboka na biso ezali sikoyo biso nde tokomema na mayele wana na mboka na biso. Moi vraiment je suis partant pour servir mon pays dans le domaine oyo ngai nazali nango ma compétence na sepeli mingi ndenge d'éclaircissement monsieur le ministre apesi na makambo oyo ezokoleka na est ya Congo pe makambo oyo ezokoleka awa na biso na diaspora parce que mingi oyo toyokaka awa ezalaka parfois ya lokuta parfois te mais mingi ezalaka ya lokuta et bon comportement na biso moko pe ya biso bakongolais awa libanda toyebi mingi à quoi est composée la diaspora congolaise. La diaspora congolaise est composée mingi ezali na ba résident parce que tokoki koniete ba résident bazali donc ba immigré oyo nazo benga résidence et oyo azali na statut ya immigré ba demandeur d'asile bazali et ba exilé reconnu bazali. Donc na ba catégorie wana nyonso namoni minorité oyo bakoki ko soutenir gouvernement et ko soutenir politique ya gouvernement ezali na communauté oyo ya ba immigrés congolais parce que la diaspora c'est vague ba ebele ezala ba demandeur d'asile ezala ba exilé reconnu bango nyonso balingi komi pesa étiquette et parler au nom de la diaspora. Mais Toloba, eux, ils ne pouvaient jamais être pour vu leur statut. Ça occupe jamais pour le gouvernement ya Congo. Parce que statut na bango, ils ont ils doivent s'opposer. Donc il y a un moment pour vivre l'intoxication mingi awa. Yon tout aux alliés immigrés, ceux qui ont pays Congo, comme Kobenga yo collabo. Comme Kobenga yo collabo. Mais et pourtant, ils collabo, ils allient, il y a M23. Nenge Basokoya, ils sont plus libres que parfois Batou Moussousou. Donc, monsieur le ministre a Tchebiso Nanzela. Donc, biso nyonso wa Congolais, Tolinga Mboka na biso, Tolinga pe biloko ya malamu, oyo ezoko salema na mboka na biso. Voilà, oyo nga na pukaki ko pesa neti moi commentaire na aloba ya monsieur le ministre. Et pour l'instant, Yangwana Papa Roger Nassum Seyuma. Merci beaucoup, monsieur Pierre Maziza. Alors, Théokapé, point de vue à monsieur Humberto Vandos. Monsieur Humberto, Malobezali Peinayo, s'il vous plaît. Na sepeli po, ma question, ba to ba poser, malgré to zaki na temps la ité parce qu'il fallait
tuna baquestion mosusu ya baconcertation wana toyeba ce qui s'est passé, qu'est-ce qui se passe pour le moment na makambo ya baopposant na biso na nini o gouvernement azobongisa au cas où bato wana baye te tokosala ndenge nini yo moko oyebi ndenge tozalaka na systeme ya bachaise vite na mboka wana